Donc c'est que yo nde oyaki mpo ontonta nga. Natali age ya papa Lutumba, natali age ya Manike. Siko Manike baza génération mona papa Lutumba. E Manike, Manike de John. Baza ba génération moko. Awa toa na fête, tofete. Après awa na tokende, naokende parce que tellement nazalaki bato, non, bato nazalaki brutalisé na téléphone mpona liwa ya Richard par rapport kaka ya Bercy mwana ye tout boye, ozo comprendre. Mais après awa, mpona nalakisa bato wana ke ngai naza en dehors ya makambo wana, donc naokende korendre visite na famille wana. Ok, rendre nabimisa ngai na ye, nabimisa na ngai eyebana nango déjà, hein? Naloba na ngai, Bercy, Bercy mwana abotana Malika, mwana aza na 10 ans lelo oyo boye. Papa ya mwana na yo abomi mutu, oloba nini? Papa mwana na nga abomi motu, abomi motu na munduki te, abomi ye na mbeli te. Je sais que ezalaki imprudence, c'est ça le mal mpe eza parce que akimi, ozo comprendre. Eza eloko ya koencourage te parce que famille wana Akimi te, mpo jusque là na abimi te, azaka a na Yango toloba te, balobaki akimi, non, toomona ye pe te ti eza kokima. Ata ye mpe ozomona te. Naomoneli wapi? Nga na nzela nalekaka te, nga mpe na nzela nanga alekaka te, tomonana wapi? C'est juste nazo na lokola naleka na totika elembo na relation ya nga na ye. Donc je suis toujours là pour défendre, hein, ou pour mpe koloba badéfaut na ye. Na kati na cadre likambo yo oloba okotela Bercy ke asali yango te, ou bien oloba mpena kaka le fait, hein, vérité, vérité? Jemima, soki Bercy asalaki yango na conscience na ye, Nzambe ojuge ye. Soki asalaki yango inconsciemment, batika leta asala mosala na ye, c'est tout. Po famille wana mpe baperdre motu. Mais malgré que non, alobaki déjà vérité ya makambo nde elekaki na émission ya consort na biso. Et puis nga mpe atindela ye nga message, aexplike nga nde nini elekanaki. Azalaki na volonté, moto azalaki na volonté ezalaki Moïse, ye azalaki na nsima na volet, ezalaki Moïse mosiko. Mpasi oyo contradiction ekomi. Sikoyo lokola nga mpe nazalaki, bato mpe bandaki kobenga nga mpo nga mpe naluka moyen ya koexplike bato ndenge ezalaki yango. Naoke na famille wana, naoke rendre visite, nayeba elaki. Espérons ke babengano te, po ntango okotaka bale bima. Babengana nga mpo ya nini? Bayebi ke nga na Bercy relation ezalaka te. Naoloba kaka mpo aza papa mwana nanga. Sandra Moke mpe ozelo kuna. Voilà, on continue pour que te kolo oyebi nini. Omoni nde Sandra Moke. Omoni, journaliste nyonso oyo obenga nga nasala ne mission, soki akotia nkombo ya mwasi ya Bercy, eza difficile na osala na ye te, parce que moto otanga nkombo na ye, ngai na ye tozala bombanda jamais. Bongo bwa mutu bwana mbanda te, ata batangi nkombo nete eso ndeni mama seke mwa bolingo. Ndambo ndambo na makambo ya internet, omoni nde botunanga baquestion oyo. Mobali na nga otala, mobali na nga otala. Ozaka engagé Malika, on continue, voilà. JB Kumaluta babi jeune millionnaire, JB Kumaluta nayebi ekota na basite nyonso yo na yo.